pour la terre des hommes. Amen. Tiki micro, s'il te plaît. Amen. Amen. Vous allez pour le après la vidéo, quand vous êtes pour le par exemple, Yesu, il faut bien la biso. Et ça qui n'a de komoko, azalaki na posa ya lobiko, azalaki ya aveugle, abumbelaki na nzela kovanda, azalaki mendiant. Azaki désespéré. Azaki mutu moko azaki na tina te. Afandaki abumbelaki ntango molayi. Amonaki ndenge naza tina te. Eloko monte azaki abandonné perdu donc afandaki kaka wana azaki na sens moko te. Bazaki na posa kaka akutana na l'homme de Galilée, ndengaki Jésus de Nazareth. Alléluia. Akutanaki na ye ntango akutana ele agangaki. Zwaki lobi. Amen. Ngala yo lelo bandeko to ganga. To pousser cri et pas ya nzambe na lola. Ciel ekoyoka biso. Et puis Yesu akoya pona opesa biso ya. Amen. Amen. Makomi na biso ezali na mukanda ya Marc. Marc 10. Obandi yango na 46 na 53. Muto ya moni akoyi kotanga na lingala eza monoko na biso. Anglais pe yango tovandeli na kati ya mboka oyo. Pe na français soki tokotanga minoko nyonso ekosala biso malamu. Amen. Amen. Muto ya moni atangi. Natangi na kombo na Yesu. Amen. Livre à Marc, chapitre 10, verset 46 jusqu'à 53. Avant de l'institution Boyer, l'aveugle Bartimée guérit à Jéricho. Ils arrivèrent à Jéricho et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples et une assez grande foule, le fils de Timée, Bartimée, mendiant, aveugle, était assis au bord du chemin. L'entendit, et c'était Jésus de Nazareth, et il se mit à crier: Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. Plusieurs le reprenaient pour le faire taire, mais il criait beaucoup plus fort: Fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit: Appelez-le. Ils appelèrent l'aveugle en lui disant: Prends courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau et, s'élevant d'un bond, vint vers Jésus. Jésus, prenant la parole, lui dit: Que veux-tu que je te fasse? Rabboni, lui répondit l'aveugle, que je recouvre la vie. Et Jésus lui dit: Va, ta foi t'a sauvé. Aussitôt il couvra la vie et suivit Jésus dans le chemin. Amen. Amen. Amen, bandeko. Amen. Tomoni ndeko oyo Bartimée awumbelaki na nzela mpona kozala mandia, azalaki mutu moko mobola, azosenga, azalaki désespéré, azalaki na une importance te liboso ya bato kotala mutu. Bato na mokili bazoloba ke la pauvreté c'est un péché. Bien aimé, soki oza na mbongo te mutu apesa considération aza te. Soki oza na eloko te ozomonanaka mutu moko pamba, me mutu oyo amonaki vraiment donc pasi elekaki tellement trop abelelaki Yesu. Yesu awutaki na Jéricho, abandaki kobima. Na nzela na kobima, Yesu amonaki Bartimée. Fulu ya bato ezalaki wana ebele. Alors Yesu ntango azoleka lokola bato bazalaki wana ebele, même omonaka te, mais molulu ya bato soki ezali kosentir mouvement. Bartimée atuni makalele oyo eza ya nini? Pourquoi mouvement oyo balobi Yesu azali koleka? Alobi Yesu mwana na Davidi. Yesu mwana na Davidi yokelanga ye mawa. Bato balobi tika makelele kanga monoko. Ya yoga kite alobi monoko nga na defi amuteza monoko. Amen. Agangi balobi tika makelele ya pousa ki batri
makasi aganga ki makasi ko yebti ko lobete Yesu mwana na Davidi yokelanga yemama Yes. Yesu mwana na Davidi na kati ya kri wana yoka ki ya yoki pe ya telemaki amen tango atelemi alobi ko yelanga yeye mutu wana apusanaki bakendeki bake ko yebise babina lingala balobi yo penzo za makila malamu babengi yo okende zwa courage Salamaka. ya zwa ki courage kamati apakati ngango watikali kotika manto ye wana mbangu ti na direction ya Yesu Mesia amen Amen. mikolo nyonso eza mikolo ekokani te amen lelo nzambe na lola lingi akuta na biso na ye amen topuse kri epai ya nkolo feke akokopesa biso toza na mobeso amen tokosonga pamba te mikolo nyonso ekokanaka te mukolo na mukolo eza na ndenge nango ntango apusaki kri wana bakri yango ntango tozoganga ezalaka diferent ntango bato babetaka bale na stade bagangaka amen ezalaka na kri nango kri wana mpe ezalaka diferent amen oyo mpe bartime agangaki ezalaki lolenge mosusu amen na kati ya bandako na biso soko sepeli na likambo togangaka amen bana na biso soki bazwi na baklase basali makambo ya bie togangaka amen lelo mpe toganga kwa na Yesu wana tokoganga tokotika na lembembe te amen toyaki na basani ya vide me tokozonga ya kotonda aza na bomoi nzambe wana yo oyo neglizaka nzambe tika koneglize nzambe mpona nzela na ye okozala le même te na nzela na ye changement ekozala na yo ntango konfie epai ya nzambe na lola okozwa tika tozala baoyo toza bapersévérant amen towumela katikati na kondima esengeli ngai na yo tokutana na baproblème soki tozwi baproblème nde tokowumela mpona kolika epai ya nzambe ntango ye awumelaki toki tembe na ngai lelo ezali la persévérance par la foi amen towumela na kondima yango ezali na acte 14:22 alors mutu oyo tango agangaki Yesu alobi na ye boya na ye akendeki akutani na Yesu atelemi mpo na ye Yesu asalaki nini alobaki amen liloba yango nde mutu esikolaka liloba yango nde mutu epesaka bomoi liloba yango nde mutu esalaka afeke biso tozala amen maloba toneglisaka maloba na nzambe te na nzela maloba na nzambe nde yango tozobika na nzela maloba na nzambe nde tozali kochange bomoi na biso amen ndeko totika kozala na distraction totika kosala ete tozala bamese raison bamadami raison totika biloko wana nzambe na lola alingi ngana yo towumela malgré difficulté malgré souffrance malgré bamakambo ya ndenge na ndenge ezoyela biso na bafamille na bisika nyonso tokoki komona towumela soki tomoni mabe te soki tomoni pasi te biso tokotemoye soki nga na yo batie biso na nzela na kriste kriste amonaki pasi mpo kriste akufa mpo na ngai na yo akufaki na ekulusu eske ayebaki yo Krista yebaki yo te mais Krista alobi ngai papa nakufa mpo na bango donc ye akufa mpo na masumu na biso sikoyo yo biki na nzela na ye sikoyo soki komi di problème na ye église oza na raison pourquoi madame raison pourquoi monsieur raison totika biloko wana towumela dans le Seigneur mpona nzela na ye tokobika na nzela ye tokolonga na nzela ye tokozwa oyo nyonso toza nango besoin amen asa nzambe akotikala toujours nzambe problème na biso ka toganga soki togangi nzambe na lola kochange makambo tokanga towumela na kotalela nzambe ntango ye apusani wana alobi na ye olingi nini nasalela yo partime azongiseke nalingi namona lisusu eske atikaki ye ndenge wana abikaki mpo nzambe nyonso ezali epai ya Yesu Mesia ndenge nyonso ezali epai ya nzambe na nzela Yesu Mesia nde tozozwa yango ntango azwi ntango ayebisi bongo na mbala moko ye amonaki ntango amoni mpe akontinue kolanda Yesu wana bongo yo oyo ozali kaka likambo oyo ebandeli yo lelo lobi olobi na lebi lobi na benanga soki eglise esali okende te mikolo nyonso nakende nga nazonga mpe changement te bayebisi ke lelo nalo tozwa changement il faut wumela bakotaye yo ndenge nini faut wumela faut mona pasi
Nanzela na pasi nde wana yo témoigner. Amen. Tika to mais la katikati na Yesu. Ba ko pesa yo na facilité. Facilité pour ce qu'on a facilité. Okoye ba valeur na ngo. Même ce qu'on a na facilité, beaucoup ni bon ya facilité. Okolia on a kosaka mais tant que zo souffrir. Ndenge mabele na bima ka matin avion 16 heures de vol na Chine. Na kosaka na mbongo te. Amen. Kasi ya mbongo wana. Pona zo una facilité te. Tant on a ko devisa mutu na pona zo mbongo ko bi passe. Yesu. Pasi pona zo mbongo. Ko sika na zimbo ngana saka na ko saka na ngote. Mais mutu saka na mbongo ko ya salaka. Bakop moko ya ndenge na zo na facilité ko saka na mbongo. Amen. Mais yo oyo o mona ka passe ko liango pamba te. Yo ko oyo zo dans le Seigneur. O umeni, o le bete ngai na ko koma. Comment la facilité? Yes. Il faut souffrir pour ozoa mutole. Amen. Mutole va les passer, ils ont facile pour ozoa. Il faut tout oumela. Alors il faut tout persévérer. Il faut tout oumela dans ma colère ensemble. Tant que mutole ensemble, ça dit qu'on va tous en la prière. Tout le monde en a. Tout va bien. Donc on va retourner au réseau. Réseau des années d'enfants qui n'en gagne. Ah, na lembi. Pour le belini. Amaka. Problème na yo zandi. Ce que yo lingi nzamba ya ko personne facilité la camarade na yo. Nga kama makambo. Amen. Amen. Facilité, pourquoi facilité? C'est sacrifice. Amen. Ça la sacrifice. Mutu na nzamba zali ko ganga toki la bile. Oui, tant to koma to koma na ndako. Ana lia kinanga. Na lia kinanga. Ba jena ngope ah. Ndeko, si quoi yo limba personne facilité. Est-ce que ça va facile? Ngakama. Et ça facilité. Bato na nzambe bazo ka passe. Amen. Bato na nzambe bazo la te. Tango yo zo négliger makambo na mutu wana na ndako la ka te. Azo bonde na ko na yo. Azo sala ko yo bika. Biso pe to soutenir mais to lingi soutien wana na musali na nzambe te. Etali yena mtatinda ya sala ni ngomba. Yayeka. Eza pe ya yete. Tamaka. Eza ya ko. Bato bazo kufa ona manque connaissance. To umela. To persévérer. En fait que nzambe na lola afuta biso. Amen. Il faut que tu n'aies pas de facilité. Il faut que tu aies campiko. Il faut que tu aies la passe. Il faut que tu aies la souffrance. Il faut que tu sala, tu sangana na mutu na nzambe. Tango ya zo buka mabolo biso pe to buka. Tango zo lo bete to kila bile biso pe to kila. L'union fait la force. Si ko to tika ba mukumbo na mutu moko. Nzungu na moto soko tie yango. Koni kaka yango mo po to il faut ko beta te. Soko zo zela madeso weto bana ko ni moko e obela lelo te. O meli baso iti mo e pa bolieza. Amen. Mais ce qui t'ose belé, to forcer moto wana ta e kopela. Bile na biso e kobela noki. C'est comme biso to tika mokumba na batu mibale. Ndeko toza wapi. Tozo kende wapi, tozo sala nini. Mutu oyo tango a crier Bartimée alobi non. La cause la lesu sur le ngonga na zate. Ngai il faut na changer. Ngai makambo na il faut bon wana. Jamais na wumbe na ka toujours place wana. Na vanda ka batu baleka ka mikolo nyonso bakuta na place wana bino. On a changé. Faut na utiliser folie des fois. Ndeko tout utiliser folie des fois. Ce que tu utiliser folie des fois makambo na biso ko changer. Makambo na biso ko bon wana. Na 2007 mutu na nzambe alobi to sala toko ta retraite atuni ayebisi biso boye mutu na mutu aya apesa akokisani na aloba posa na ye yala bi passer na le pinga funa zonga Brésil na le ako yusu te ko mukanda ko le zo mona tena ko kende na ngana ko mana ma mutu te batu ko bomba batu basa ko na ngolo basala ba ngelo boko ngai na sale na ko zonga na 2017 ce qui est cylindre document ça tenga na zongi tala likambo mukanda ndenge sala kapasi bande Amen. les mois tozo ke de signer après un mois mukolo yo ke de signer motema de essayer beba na bandoto na yo abite na so ke ba ngangani na ko zonga te to ndenge na za wa moyen za te tongo secrétaire pasteur na zo ke de signer na ebite pasteur bondela bo yo bondela te Tamaka. yo bondela te pasteur. Ce qui n'a pas moi de mona D'autres changer. ko
kolenga okoti ndelo kobima passer na bimi bakangenga te kaka ndenge wana soki kaka ozwi nene jour seke koki kaka itika di 2 jours pour que nous signer bandoto ya ko refoulé et bandi ko yana mutu na via et puis cela que ma paix tout là na mabele musu dia service Amen. Ma paix na monika ba refoulé uzina ngamo ba lobi tata mose oyi bito ba kopia il faut mutu nyostu azonga batini kutu mukanda lobi sikota nyoso ngala l'église au 5 déjà c'est l'équipe azonga lisusu na kilo kuta batwana ba komande mususu siko ngai nzambe kola la kola mukabe bambula peso kima mbango siko na kozonga ngai na kilo sala susu nini habité na changer langage Amen. na likananga eza différent na bakani aussi Amen. na biko nié on a likananga eza différent na bakana bango Amen. mutu wana bazongi se eza ye onga na lobaki kuna eza makambo susu ekokani na yete ndenge eza awa ngai Helene Maviti ndenge na yaki awa epesa melinga Amen. ngai kuna zo mukanda Amen. na kozonga te ifuna zo mukanda na changer langage Amen. to koti retraite les resili. Un mois après, batini linga mukanda. Na mona mukanda ngabi. Pasteur, batini linga mukanda moko parce na bitanga na bali kotanga. Na bi ozota ona kizo. Ozota ona kizo mo ngabi pasteur lisusu. Ngala hivi muro kwa ngote siko natanga ndenge. Nazana ndenge na weko sala te na bundane na bibi ozi mukanda ngabi. Na moni pasteur ko fani ngane ko planer. Azo sakana ga. Mabeya. Bapesi nga munoni na zo lettre moko me passer rabina su mukanda. Mabeya bibitanga na natali. Yele dozu mukanda yoka bakri. Yele dozu mukanda ngabi. Kwa mukanda na moni yango te. Abika siremendo wana yango mukanda ngabi. Ah bon? OK. Na zo mukanda natali ngabi. Eza mukanda te. Na ke kosine na kobi kuna. Na kolenga wana na koti. Babili bazui carte wana. Abibe yo zu mukanda de ngabe namuni mukanda te abi zo wana. Bazui mukanda bando regrette carte ngabe. Tala mutu. Nazo kanisa bol ba bien. Orena kanisa onga na sana ngo besoin na bandi ko kanisa bongo sikombo na bozwa ngo sundege. Tala. Sikonga na sana besoin mukanda bina na mbongo na social. Na kama. Na bandi ko regrette na zo. Pasteur, bakotelinga papi wana. Bakotelinga papi wana babike mukanda, makambo lobaki na mune sa solo. Me mukanda wana moni yango te, abizela. Bana na Nzambe, amen. Amen. Azala bo moy. Amen. Beta cri. Changer langage. Bolinga to lo bakaka no problème na ngai yepe no ko basali bongo pe bongo. Non, ngala eza différent na bakana. Amen. Amen. So ya bana na Nzambe na batu wana eza différent. Amen. Batu wana basa ko freiner yo place ozali. Yo ganga. Sika biko ganga te yo ganga. Amen. Ba ebisaki yo munoko wane ba ya Nzambe mena mutu na mokilite. Amen. Munoko ko yo sana Nzambe ne mutu apesi yo. Kiri wana yo ko beta eza na ba compétition. Na babale wapi esika baganga ka. Ganga ko ganga mo pesa différent. Amen. Amen. Pourquoi na lobiete kana nga eza différent na baka ya batu mususu. Amen. Bana na Nzambe to ganga e Amen. Time a changé qui. Tango a ganga ki tango boki manto. Ala di kilo yo ngala ko kyango lisusu te. Ngaina na ndaka kankolo. Tango akutaki na e face à face. Misu na ye monaki pe amoni makambo e bana ko freiner. Amoni yango. Amen. Yo surtout à déposer yango. Déposer pour wana. Wana yo ezali place nini mon Dieu. Wana yo eza wapi ndeko na ngai ya mwasi pe mobali. Ko vandika kozotali na pour wana. Linga misu na ye fungwama. Misu na limwe mona. Enfin que okomba pe o mona gloire. Alléluia. Azama bo moyi nzambe. Alléluia. Akotika yo ndenge wana te. To ya mama te. Kutuna moyi toza ko ya de sika wana. Tozo ya pona objectif moko. Objectif yango eza ni mpona zwa elonga. Amen. Nzambe alingi oyaka kosinye présence na yo awa na ndako yango olu. Ndenge Bible elobi boya awa. Soki na Matthieu 11:28 alobi venez à moi pour tout ce qui est chargé et fatigué, je vous donnerai du repos. Sikoyo yo kamata mukumba na yo ozotambola nango siko tia na lipeka soki na mutu soki wapi to. Okota na voiture olobi nga na tieka na mutu. Bandeko ozo mutu ya ndenge ni. Sikoyo mutu wana. L'homme de Galilée lui venez
à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du Du repos. repos. Il y a le bibo pesa la bine pa ina. Nanga, yes. Tout moko ya bola mo alenge wana. Akokani na yo te po yo za hypocrite. Mais ye azala ka hypocrite te. Ya le binga ibo ya ko pese pa ina. Yes. Nandimi na nga mikumba wana. Yes. Yo le bitenga na kangi mukumba na. Ngaka mwe. Na kota na voiture ovandi na. Nango. Okota na bisi na mu. Yango kaka. Ça vient mais ya Yesu elobi ya kapopesa. Ngai na mema. Yo lingite. Yo koti na kati ya voiture. Parce que pourquoi meme na voiture yo kamati kifunda no sona. Na mtu. Oto mutandenge mususu. Teya mama teya. Venez à moi vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Amen. Pesa mikumba na biso epai na ye. Mukolo mikumba ya pesa biso repos. Tous à la pepele. Amen. Amen. Pepele. Charge wana ya manteau. Hier azwa yango. Kota na mutuka. Pardon, kota na mutuka. Déposer charge na se. Amen. Amen. Ça vient mes amis comme mes maillots. Ya meme mikumba wana ko eza ya ye eza bisote. Yes, yes. Bana na Nzambe totele ba to ganga epa ya Yesu. Nzambe afungola biso misu na molimo to mona to yeba soki et donc on est dans le désir, donc on a besoin de faire. Amen. Tout n'a qu'aveugle. Avec la lobby, elle n'a rien à mon âme. Jamais après ça qui est vie. Amen. Amen. Quand les reportages sont là, la marque Kaka 5, 5, 23, 34 maisons Moulaï, papa pour ceux qui ont retardé la bus, on met mis sur Karati, attends la France, on a 26. Marc chapitre 5. Marc chapitre 5, on va lire la 26, au qui dit dans la 34. Ok. Atangi na Kongo na Yesu. Amen. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépensé tout ce qui la possédait et elle n'avait éprouvé aucun soulagement, mais était allée plutôt en empirant. Ayant entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement. Car elle disait, si je puis seulement toucher ses vêtements, je serai guérie. Au même instant, la perte de sang s'arrêta et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Jésus connut aussitôt en lui-même qu'une force était sortie de lui. Et se retournant au milieu de la foule, il dit, qui a touché mes vêtements? Ses disciples lui dirent, tu vois la foule qui te presse et tu dis, qui m'a touché? Et il regardait autour de lui pour voir celle qui avait fait cela. La femme effrayée et tremblante, sachant ce qui s'était passé en elle, vint se jeter à ses pieds et lui dit toute la vérité. Mais Jésus lui dit, ma fille, ta foi t'a sauvée, va en paix et sois guérie de ton mal. Amen. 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 Vous allez comment on a des coroyos? Yépé à mon qui passe mingi. Parce qu'il y a mon qui. Et ça là qui est belé. Il y a yé pas si va déterminer à souffrir pendant 12 ans. Amen. Amen. Mais quand il y a souffrance, il y a besoin de ça 2 jours ou une semaine pour bander au monde en mode. Quand il s'en 12 ans. Au bandit la premier jour, aussi 6 semaines. Au bandit la deuxième semaine, comme 2 semaines. Donc, les salaires qui me 12 jours, les salaires qui 12 semaines étaient, les salaires qui 12 ans. Amen. Na 12 ans, on a les salaires qui facilité. Les salaires qui facilité. Puisque nous avons maman, donc il y a 12 ans. Les
ça qui facilité. Amen. Amen. 12 ans, ça qui souffre. Quelque part, dès qu'il a pas eu autant, on a tant de choses, moi, on a ça qui même l'ennemi. 12 ans, ça qui facilité. Avec ici, bambongo na ye ici camions. À côté qui n'a pas d'âme, peut-être il y a pas mal, je ne sais pas. À côté qui n'a pas de docteur, il y a dengue na dengue. Par le biais de Azara qui n'a pas mbongo, mais mbongo, bah bien ou Azara qui n'a pas nyonso, et si là qui. On a nini, pas si Azara qui n'a pas. Bon, on a yo malade ya mukolo moko, malade ya mikolo mi balé. Tozaka ba madame de raison. Ngai na wiko zonga tuna témoin ngai moko mabele. Na kansi lingomba to yebi, ce qui m'amène na zate, azana France, pour soit azana Londres. Ah na Chine. Amen. Amen. Biso dio soto yebi. Est-ce que m'amène na bela raté? Azana zete la salle banga bete la bela. Mais na za toujours présent. Amen. Amen. Pourquoi na za présent? On a yebi et l'on a déjà osala. Amen. Amen. On a yebi secret ya ngai na nzambe. Amen. Amen. Luko yeba secret na nzambe la. Yo comme de luko yeba pesa confiance pa nzambe wana. Pa ko tiko ndengo wana te. Ako tiko yo capacité. Ako tiko yo souffrir te. Amen. Amen. Nzambe na lola ko telema. Malgré au meni 12 ans. Oh yes. 12 ans et pas ina yezali 12 jours. Amen. Amen. Ako bika au nom de Jésus. Amen. On a moi si wana yaki ya percer. Pourquoi vous percer qu'on dit mana? Hey. Oh yes. Percer. Umela. Kota katikati na mozindo. Yes, yes. Kota na mozindo maloba na nzambe. Pomona munene na nzambe. Amen. Pomona grandeur na ye. Et puis pomona gloire na ye. Amen. Amen. Nzambe akotiko lolenge yo zate. Yes. Nzambe na lola ko pesa ye oyo zana ko besoin. Ça, c'est so ya bon. kotuna yo ko lingi nini na salela yo. Amen. Amen. Olingi nini na salela yo. Oh, Na yes. salaki na plaisir désespéré. Tamaka. Na salaki matinda na sali. Na sali matinda misu midai bafungola misu bazozwa mbongo bandeko mususu tosana ba matinda soki bozongi na ngola coup de chapeau mais mamele ni zéro Tamaka. mais mamele ni alobi des problèmes ata lobi Nakozwa. Amen. na sepera na musane na nzambe azai koloba shera soki azosenga nga eloko nini bombo bien ni na bana loba ndeka ka lobi lesu to koma lobi abi lobi lesu to koma lobi ba lobi yango esidaki ti yango pe ezosala ke mwasi oyo l'espoir ya zaki na mabi malgré 12 ans ni pasi oyo olala kolamuka komaki na 12 ans mais 12 ans katikati na ye yango na yo netika ezaki pembeni oyo azotiaka ka lobi balobi yango ekomi 12 ans l'espoir azalaki nango amonaki monene ya 12 ans wana te Tamaka. awumelaki kaka nabi eza problème te donki natali baninga nga nakomi na mwana natali na bi moninga azozwa ide pa na kanga mamele ni zéro ebango tala makambo nabi te ebakaka nga te eza nango problème epai ya yesu un jour eza minda 1000 eza un jour Amen. problème eza te le même ndeko mokolo aya awa tali akoti na ndako alobi o ndeko na ngai nyonso yo sombi awa na ya na 2 robes na 3 pièces pour objectif na ngeza kifanga zonga nazaki mutu na vanda wa Tamaka. mena se retrouva na mboka oyo tina lelo 14 anglais pa yebna tile bazaka kaka Amen. 14 0 nabi problème ezate ye kaka wana ye akamwa binyoso ye moto sombi na ya leloko te na kande kolana na litela moko na bwaka kango te ti lelo ezala bi bakopo na nga bango nyonso bamona yango Tamaka. na kobwaka yango te mpo ezalaki travail soki nalamuki na ntongo Nangumbi. nagumbi yango natie na pwe moko ya pamba te na mai na miso na butu na tandi butu na moi na nini na 7 ans wana ezali kombe 14 ans ndenge mona mose perte de sang mais nazalaki kaka na persévérance nayebaki te ngai nakozwa mokanda nazwa mokanda ngai na voyage nazwi mokanda ngai nake mboka liboso na bi nakende France na France wana bana nanga bazalaka kuna na France ezalaki na mwana moko lipasa bandeko bayebi nga akufa ye wana asalaka accident ezalaki grave namonaki te paster moto amona na bana na mama kenge ngai nakomi kolata lokwa musulman nabombi monoko na bandoloba na nzela po
na libéré makambo yaki na motema nanga le mokolo moko ngai nzambe akanisi nga na zwi mokanda nakomi na France. Amen. Ntango nakomi na France le même jeune homme ye mama pesa na mema valise na bibi yaya okomema valise ndenge na lokolo wana alobi te mama nakomema talabidika motembema motema pasi kozala mama namonaka te bato bamonaki babima melele nzambe apermetaki tomona soki omonaki ndolona kokufa le paster amonaki mama jide namonaki bana na biso bamonaki mamele namona te nzambe alingaki namona te kasi eloko moko atowumela na kati ya persévérance ntango nake France nazongi nabime batuninga mokanda te bato bandenge nini nga napasa kozela mokanda na voyage siko batuninga mokanda te basa bato ndenge nini ti lelo batunanga mokanda te mpo naza mwana nzambe poto nazowumbela na kati ya présence ya nzambe nasala confiance na nzambe wana nasala impact na nzambe wana nabinga nakozala kaka na yoko lelo mama Elena bandi koyembela nzambe o nasalaki te na ngola mama jide naza choriste pasteur choriste dirigeant mutu na nzambe ndenge aza wana papa Paul ye azalaki na mosala ne wana me pasteur na biso azalaki dirigeant nini technique lakambo ndeni koyembangi komai ndenge mosusu ngai nayembaka te nayembaka ntango nazalaki moniteur école dominicale elelo nalobi te na trouve biso secret moko nabi te nakota na koyembela nkolo nanga amen mpo nayebi te nazosala mosala pamba te bongo yo ozowumelaka na réseau boniko bima na réseau mpona mwasi alobi non ngai nakokota nakodusola nakoforce nakende kaka nakende kosimba sultani wana estce nani mutu ayebisaki mutu te pasi te lumeleki utiliser folie des fois abi non de ngani na zali abandi ko imagine na sito mona ngo soko fandi na ndako pasi soki eleki mingo bandi ko imagine makambo susu yeba imagine alebi mbongo nyo c'est sidi makambo nyo c'est sidi ba docteur na sina koti na zomona kama eza tabite de cette fois-ci bon on peut le sili na mwisi li kama nasala te ngafona ke ndo dusura kaka lo bana yoki l'homme de Galilée azoleka ko ya leka kaka aleka kaka ndio toza azoleka azotala nani mutu aza na besoin na ye azoleka azali awa amen fungola motema na yo akota ganga po ayoka posa na yatu na yo nini aloba liloba katikati na yo amen bien aimé profiter nzambe aza na kiti na ngolo ti yesu aza na kiti na ngolo ti lelo soki alongwe na kiti na ngolo esi do raté amen donc profiter percer quel que soit problème kota na kati na makambo na nzambe amen a forcer ki a koti tango a koti a sentir nguya moko ebimi yesu alobi mais non nazomona nguya ebimi nani asimbinga ba disciple abi ayo disupetio et puis les bato bazali vraiment so kona disanga nguya ebimi soko muto tukumone ndeni ote ya solo babi no bato baza ebele bazotindika soko tokomona mutu amonde na bimutu moko asimbi yes amen simbe kokani te kokanga nyo seza différent kosimba nyo seza différent amen amen non mutu asimbi ngabina telema ye atelema pe alasa atelemi alebi non tango atali abaluki ale mutu wana ye moko alebi kolo ezangai ezayo ezanga tosimba ye amen touche ye opesa biso za nango besoin amen simba ye merci katikati na maloba na nzambe en fait ozwa bien aimé dans le Seigneur oyebi kotala Joseph ayokaki pasi ebele tango akendeke l'Égypte amen ayokaki pasi ebele nyonso tozolobela ezali pasi na yo pasi nanga pasi ya motu nyonso pasi ya Bartimée bango bapesi figuration wana bango biso pe na monde ya lelo eza biso tozo souffrir kati na pasi na biso totika ye te biso kaka zosenga biso tokanga to percer enfin que tozwa motole na nzela na pasi na nzela na nini nzambe na lola kokanisa biso amen Joseph tango baboti ye na papa na ye Jacob amonaki ete na boti mwana na makombo na ye Joseph nde abota mbe bandeko ne bamoni aza leki na biso moloti bandoto moko boye ndenge alotaka bandoto na mimonisa mokonzi moko boye
ale biteka teka pe aleki mwana commerçant a moni ye biteka teka lokwa mamele ya teka kana ye ala leki mwana ala moni abi na zu marchandise esclave na ngai en Égypte ameni en Égypte dera comme kona Potifar a bien appelé ça un bon jardinier Potifar a son moni la lisu ya jardinier Joseph nini Jacob a mona ye mwana bandeko na ye ba moni ye leki na biso mukonzi moko boye ya pamba loti bandoto biteka teka pe ya moni commerçant wana binga na zui marchandise na ngai amen mais lola et mona ki est gouverneur amen namboka mupaya amen bana nanga bo wumbela boko yuko sala ba gouverneur na kati ya boko amen na papaya amen zambe ya mona bino boko wumbela na ba classe boko sala ba konti meme na mboka mupaya amen epesa meli biso mboko boniati epesa meli yo amen tangu Potifar a juillet jardinier atie wana bien bon jardinier moi c'est Potifar le bien job bale na ngana lingi mutuna mutaso mone na ndenge na ye ndenge ba mona kabiso na mabuta na biso na ba famille na biso bazotanga bi mama Chantal et ba yebite lo ni nzamba déposer oh yes Maman Gilles, bah évitez l'eau, on n'y va déposer. Maman, n'y a émis, oh évitez et l'eau, on n'y va pas poser à la tête. Évitez. Les bisous, la mise, la mise à mon tozo, mon enfant déconanga. Les décowana, oh ya wumbe la turbulation, oh ya wumbe la souffrance. Mais après souffrance, il n'y a pas ce qu'il a gagné. D'accord. Bah kamati Joseph. Na prison ba prisonnier ba moni ka prisonnier normal comme bango nzoka ne biso na nzambe ezotala e gouverneur na kati Égypte amen bien aimé biso tozape na bakombo na biso awa amen bana na biso ba kosala bakombo na bango ande amen sala kombo amen sala kombo kati na Yesu Messi oh yes soko wumeli okomona nkembo na ye soko wumeli okomona monene na nzambe soko wumeli okomona gloire ya nzambe amen wumeli na kati ya prison tango abimi na prison kuna aye kolota ndoto lisolo ebimi na mukonzi rêve ekokisama te ekokisama mutu akomi gouverneur oyo mokili emonaki te mama papa na ye amonaki te bandeko na ye bamonaki te Potifar ayebaki te mutu moko azalaki jardinier na kati ya ndako na me akomi gouverneur abandi kokonza yo amen combien de fois soki mwana na yo yozaki mutu moko pamba lokola ngai naza ngundere moko boye na ye awa merveille aza ko se retrouver na kati ya titre ya ministre combien de fois nazala na orgueil amen bien aimé et puis nene lilo bana nzambe futaka amen Yesu afutaka ganga akopesa yo kitoko amen wumela koza yes wumela ganga ko ganga nyo c'est différent na ko ganga amen nzambe na lola akokisa ki kusa ya Joseph bande kwa Joseph der baye ko se retrouver na ndako ya gouverneur bazoye bate gouverneur mwana za nani nzoka ndeki na bango tangu miso na molimu efungwa maki ndeko na ye oya tingami kaka boma ye akamataki enili singa waza iko lata papa na pesa ki abimisi yango akamati apesi ndeki na zomisi yango ni Joseph limbisa amen umela kati na Yesu Messi amen tokanga epa ya nkolo nzambe na biso akofuta biso changer yo moto ozalaki désespéré na kwe moko boye ofanda kaka boza abandonné bato batiaka yo kate bakotia yo ka bato bamona yo tina te bakomona yo tina amen dès la pauvreté c'est un péché soki oza na mbongo to oza na lisumu okoki koya na idée quelque part moto akondimino na idée wana azali poza leloko te mokili eza kochanger tozotala bozwi mais tozotala oyo eza kati na biso te amen bayebaki teke mutu mwana malgré ça mokufi miso mais bayebaki ete Yesu mwana na David azalaka soki nga na gange pa mwana na David wana na kobika amen ganga en fait que obika belela nzambe akochanger percer
ozwa lobiko malgré souffrance ata ewumbeli ntango molai ata osali boni beni okangi ozoreusir te me wumela okozwa kobanga te nzambe akutaka kobanga te ata ewumbeli ntango molai nzambe nalona apesaka amen aza na bomoi aza malamu aza mwana na mutu te tokoki kokosa ye te tokoki mpe kobomba te ndenge nzambe afutaka pri ya kitoko towumela mpo nzambe aza kaka na posa nga na yo topersevere topersevere towumela ntango mutu na nzambe ubie basali na nzambe bazoloba toya toza na convention toya toza na eloko moko tokosala toya malgré pasi malgré mbula malgré malili nga na vimbaka soki na bimi paster na biso ayebi soki na vimbi na changeaka mpenza na vimbaka mpenza omona neti bafidele mona paster soki toza na mama kenga bima mele na vimbi avimbi deja me naza kowumela nazali koya naza na sekre moko epai ya nzambe wana nazwa kaka mama Hélène bino bomonaki ye na 2012 désespéré makasi eza te 6 mois nalala na mabele nazozela le mosu nzambe akozongisa mwana nanga azongi te 5 asi toyekoki mercredi ye mwana wana akufi les jours babotama baza bamapasa aza obligé mwasi yango mama Hélène abenga akanisa amen me nazowumela mercredi eleki yango jour yango nabimaki libanda te navandi na ndako natali bato bazokufa batémoignage ezoleka na batele nani na bato YouTube nayebi nzambe nayoka frère Mathieu asali 3 ans pourquoi Michel akozonga te asalelaka makambo misato na mokili classe bal musique kosala mpo na yo nkolo mort subite ngai awa mwana mbango na ngola emo nasuki nayebaki eloko nasala te na ngola nakoma mopaya bato bayebi nga lisusu te kombo na nga esalamela na Brésil lisusu na bima kuna na ye awa nasi nasali na époque nasalaki déjà 10 ans nasuki nasali folie bandeko nabi nakende tiriki te mosu nakende monde kuna na voyage nake tiriki aza te nazongi nabi nakende che ntango mosu namone na che aza te nazongi ti lelo aza te nabi nakolia te pendant 6 mois nakokaki te nzoto nyonso esili mameleni aza lelo aza mameleni mosusu bandeko bayebi nga bayebi mameleni ya lere wana na 2018 ntango nazalaki ti na 2012 nazalaki modele mosusu siko mpenza naza susu Hélène mosusu amen kasi katikati na Yesu Mesi epai ye kotrouve secret ya bien oyo ezosala nga na wumela oyo esaliki nga nazwa AVC te oyo esaliki ngai napela te oyo esaliki ngai na persévérer oyo esaliki ngai na percer amen afeke nazwa oyo nzambe abongisaki mpo na nga nakomi kokontrole maloba ngai pourkui nazosambisa nzambe Christ ayaki na mokili azalaki na 33 ans komba ya mission amen avandi pendant 33 ans lere na ile rekoki akei bon pourquoi nga nazolobaka po ayeli pasa aza mwana nanga te badefisaki ngai ye na libéré bien-aimé dans le Seigneur soki ozobondela mpo na nga na digérer lokwana mpo eza parti ya nzoto me naza na choix te mpo nzambe nakosambisa te wapi ye nzambe namona akutu ye te tala bato oyo azolalisa omona moto akufi lelo lobi alamusi ye akufi 3 jours alamusi ye
Oh, azana mission, il faut l'amour. Aya ko yebisa biso. Makambo ya tindi kuna iwite pa ina ya ko bana biso. Mais o ya keyi ake kuna libela yo zo sambisa pona nini. Yo za bien aimé. Ba o bazo ko yebisa biso eza grâce pesa medi bango. Mais ngana yo to yoka to landa makambo yo bazotinda biso to sala. Amen. To umela dans le Seigneur. Ce que muto akufi akeyi do yazo de la jour ya jugement. Et si li wana makambo déjà ya Nzambe to ko iko sambisa te na ko iko sambisa te, voilà pourquoi lelo mamele a changé abandi ko utiliser folie des fois akomane mamele ni moko ya isengo akomane mamele ni moko ya bien o ya umela na amen activité nyonso la kati l'église amen lelo pe mutu na Nzamba lobi yo lelo mutu ko telema na bis pasteur na ko loba nini ya ko tele amen amen na tele bi kona gloire à Nzambe amen tika Nzambe na lola apes malobo ya pesi biso to simba yango amen to batela yango katikati na mitema na biso yes to umela to yikampiko malgré difficulté malgré souffrance malgré ba déception malgré makambo moko songolo ko tona mo bien nini umela soko tuninga liye mamene na wala kisani na dakisa kona na Yesu amen amen ta ko pesa yo ni do ba wana na esengo so na lo lendo so la kisaka do fundo kona na Yesu amen amen so ki Yesu tende na sawa te amen so ki Yesu tende na sina kufa bana na mwana wana amen tamu na kena do na kuta na kina makambo ba décevoir nga donc na mission ya batu ba lobi n'importe quoi na le bien Nzambe ngana ko ka ko supporter te. Mais ma mère a changé. A comment qu'on supporter. Na lingo tu nanga la kisakani ni pona yesu na Yesu katina. Amen. Mumela. Nzamba za malamu. Amen. Amen. Na suki yawa. Nzambe na lola zo contrôle. Ezalo wala na Nzambe asala kele ta konsenga ya lui au banda modération. Ti wa ko subisa. Na message. Amen. Mais Nzambe lo basa Nzambe. Amen. Amen. Nzambe na biso ayeba kopesa biso oyo tozana ngo besoin yo tango ko crier lo to yebi te crier c'est ça différent na ba crier tout de crier et pas ya Nzambe na lola ayeba ko répondre yo na posa na yo to bonde na yepa yo. Ces blessures d'amour. L'amour est une personne qui a goûté à l'amour pour acheter les morts. L'amour est une personne qui a quitté le ciel pour sauver les hommes. Je t'aime, tu le sais, je te prends dans mon cœur et mon cœur bouillon d'amour pour toi. Tu es mon yayaé. Je t'aime, tu le sais. Je te prends dans mon cœur et mon cœur bouillon d'amour pour toi. Tu es mon Jésus. Je t'aime, tu le sais bien. Je te prends dans mon cœur et mon cœur bouillon d'amour pour toi. Tu es mon chamaillé. Je t'aime, tu le sais bien. Je te porte dans mon cœur et mon cœur bouillon d'amour pour toi. Tu es mon papa. L'amour est une personne qui m'a appris à l'aimer plus que moi-même. L'amour est une personne qui a ôté la sentence de la malédiction dans ma vie. Oh oui, l'amour est une personne qui aussitôt entré dans mon cœur a séduit toute ma vie. L'amour est une personne qui s'est sacrifiée tout en étant sacrificateur.
chemin qu'il lui-même l'est. Lui-même je le sais.